Tozomona Moïse tango akendaki kozwa 10 commandements, bakendaki batumi bale te. Moïse tango nzambe atindaki ye, akendaki kaka ye moko bien aimé. Awa pe bana ya Aaron tango bazwaki mibeko oyo, ya komema sanduku mibeko bien aimé, bazalaki kaka bango moko na Aaron. Wana Aaron akomaka deja pene ya kokufa, po ete Bible ezali koloba na biso, Aaron akufaki nde liboso ya Moïse. Alléluia, ba mama. Amen. Bible ezali koloba peut-être tokokuta ngo na chapitre mususu. Aaron ava akufa, nzamba alobaka na Moïse ke mema mwana ya Aaron kuna na ngomba bien aimé. Esika Aaron akufa, alléluia, ezaka ka nzambe mutu ayebaki yango na bangomba ya Hebreu. Tango Aaron alingia kufa, esengela ki Moïse na mwana moko ya Aaron azala wana bien aimé. Pona mwana ya Aaron azwa nzambala wana ya lukumu oye zala ki na Aaron. Pona tika la korenye, pona sanduku ya mibeko bien aimé. Pona tika la kozwa ebonge ya tata na yekomi Levitique. Alléluia. Amen. Bien aimé na kati ya nzete wana lelo na kofongola parenthèse te. Bible ezali koloba nzete ya Aaron yango nde mutu ezalaki na kati ya sanduku ya mibeko. Nzete ya Aaron na nzete ya Moïse. Toyebi ke za Moïse mutabetaka nzete na mai. Me Aaron pa azalaki pe na nzete. Nzete oyo tobengaka na portugais val. Alléluia. Mutu nyonso ayebi nzete Moïse atambolaki na yango bien aimé. Mutu nyonso ayebi nzete ya Aaron oya tambolaki na yango. Nzete ya Aaron petrete tokokoma kuna mukolo mususu na Nombre 17 bien aimé. Esika tokene kokuta nzete ya Aaron, esika tokene kokuta ba nzete zomi na mibale ya Moïse na Aaron. Esika ba gardaki sanduku ya mibeko bien aimé. Alléluia. Bible ezali koloba na tango ya Moïse, bakoko na biso bateyaki batosaki liloba na nzambe te. Na tango ya Moïse, bakoko na biso bazalaki baderangere bien aimé. Bakoko na biso balingaki kotosa mibeko te, pe bakoko na biso babanaki kondimela nzambe te. Po ete bango bazalaki kopratike ba edol. Alléluia. Bien aimé, eske na tango ya yo na ngai? Lelo toko mozali na feti, osimbi kopo ya masanga bien aimé, eso kendeki deja kokotsa whisky na kati ya linzanza ya koka, na kati ya linzanza ya fanta. Bien aimé bana na nzambe, bien aimé basali na nzambe, bien aimé ba mama na Yesu, tobanga nzambe. Alléluia. Amen. Bien aimé Aaron akufaki mebu nzambe ekufaki te. Aaron akufaki menzete ya Aaron ekufaki te. Moïse akufaki menzete ya Moïse ekufaki te. Nzete ya Moïse ezalaki éternel. Po ete nzete ya Moïse bien aimé eza yango nde mutu ezalaki parole. Alléluia. Amen. Aaron azalaki na nzete. Menzete ya Aaron eyebanaki te bien aimé. Po ete mutu na kati ya libota azali na role o nzambe apesa ye. Bokoki kobota mama moko, tata moko bien aimé. Me peut-être, alléluia, na kati ya lisanga ya bana na nzambe, alléluia, nzambe azali na bomoi bien aimé. Na kati ya lisanga ya bana na nzambe, makambu ezali ebele. Wana pona mapona sala boye bien aimé. Wana pona mapona sala boye, wana pona mapona zwa bokozi ya likolo, me mususa pona mapona kweya, mususa pona mipona muyibi bien aimé, mususa pona mipona koboma, tozali komona bakulun ya ndenge na ndenge bien aimé. Nzambe apona yo, natango nzambe aponi yo, ozala na kati na esika oyo bien aimé, benga ma mama na Yesu. Alléluia ba mama. Benga ma mama na Yesu poto mona gloire na nzambe. Benga ma mwana na nzambe poto mona oyeba sanduku ya mibeko. Oyeba tina ya sanduku ya mibeko. Oyeba 10 commandements. Haleluya. Oyo totambula kana yango na mukili. 10 commandements to kanisango kaka na makanisite bien aimé. Me 10 commandements to tia yango na misala. Eske tozali kobanga nzambe?
Tozali ko banga mibeko na nzambe. Balobi ke bakoko na biso ba memila kabiso malediksyon. Bien aimé, Israël soki kauka ki na désert, ezala ki pona malédiction oyo bango moko balukaki. Alléluia ba mama. Amen. Aro azala ki yaya ya bezai ya ba lévitique. Aro azala ki koko ya ba lévitique. Me yena Moïse, bazala ki tata moko. Bazala ki mama moko. Peut-être tango toke na kotanga, hallelujah, hallelujah. Tango toke na kotanga, nombre 17. Kuna nde toke na koyeba, kombo ya tata ya Moise, na kombo ya mama ya Moise, na sanduku ya mibeku, eloko nini eleka kina kati ya sanduku ya mibeku, pe nini oye zala kina kati, pe nini oye basali laki yango. Hallelujah ba mama. Amen. Biblia ezali koloba sanduku yango bieneme ezala kina mabanga ya talu. Ezalaki na or, ezalaki na argent, ezalaki na 10 commandements, ezalaki na nzete ya Moïse, ezalaki na nzete ya Aaron, puissance ya l'Éternel, e vandaki na kati ya arke wana ya ngolu. Alléluia ba mama. Amen, amen, amen. Na yango nzambe wana Moïse akei deja azali kopesa mitindo pa ya Josué. Alléluia. Livre ya Josué 1 verset 8. Kema mukanda oyu ya mibeku, bolongo lango na bibebu na binote. Amen ba mama. Amen. Mama mukolo mususu na lobela ka generation en generation. Génération wana soki ezalaki ya bamiyibi, bakoko na bino soki bazalaki bamiyibi, bana na bango bakozala bamiyibi, descendant na bango bakozala bamiyibi, soki bazalaki assassin na libota, basase wana ki assassinar, esengeli to sala makasi, pona tolonga satana, pona bana na biso na bakokolo, bazala basase te bien aimé. Pour être génération en génération. Maman nanda kuso ki abonde la ka bien aimé, bana pe bakolanda libondeli. Misala oyo mama salaka ya malamu, yangwana pe bana bakolanda. Me mama oyo zalaka na matongi, akoti saka pe bana na ye na kati ya matongi. Me awa nzambalo baki na libota levitike, ke bana ya Aaron ba se concentre bele na vale na sanduku ya mibeku bien aimé. Alléluia. Amen. Sanduku wana ya mibeku bieneme yangone mute zalaki na di komandima. Oyo Biblia zali koloba na biso to bomate, to lokate, to yibate, ko zala na jalu na mutute, ko sala mabe songolo mpakalate, ko zongi sa mabe na mabe te bieneme, me lelo biso to koma ko bomana, to longwa haleluya, to longwa na kati ya mibeku bieneme, to koma ko salo biso to lobi, haleluya, biso nyonso to tikala, haleluya, Exode 20:17, haleluya, pona haleluya, pona ko bebi sa misala ya Nzambe. Gloire à l'Éternel. Alléluia ba mama. Amen. Et comme mama na mikanda ya mibeku bien aimé. Aaron azala ki sacrificateur comme sacerdote. Toyebi misala ya sacrificateur. Toyebi misala ya sacerdote bien aimé. Aaron kote mususu na Egypte soki totali. Aaron abengamaki aide ya Moïse. Abengamaki mulobeli ya Moïse bien aimé. Pwete Moïse ayebaka kolobate. Esengila ki nzambate Aaron pembeni na ye. Me awa ba ye kobenga ye. Tata ya ba levitiki. Yende mutu akobota bana ba oyo bakotambula na sanduku ya mibeku. Sanduku mibeku wana bieneme, e bandaki kozala na tango bana Israel, na tango bana ya Aaron. Bazalaki koleka na sanduku wana ya mibeku bieneme, bezarielite bazalaki kozala musika. Alleluia. Amen. Ezalaki kaka lokola president tango aleka kana mboka. Soki korteji wana ezali na president,
Peple na balabale kozala musika bien-aimé. Memi babandio babambaka mabanga. Tomona kabangoli susute. Bakoma katu droit. Lokolo bazali komatisa. Drapo ya international. Natango lisusu. Yako lekisa sanduku ya mibeku bien-aimé. E bandaki kozala ndenge wana. Soki bana levitik. Bazali koleka. Soki bana ya aron. Bazali koleka na sanduku ya mibeku bien-aimé. Mutu na mutu sika zali. Ako bujete. Ako zala tranquili bien-aimé. Aimé, pwete sanduku wana e bandaki komona mutu te ezali fwezala na mukandaka ka ya levitique bien aimé ezali na version moko ezali koloba ezala kana ndeko moko tango amonaka sanduku mobe ko etengami elinge kwe ya bien aimé alinga kya simba yango amisimbila yango kutute liwape kamata yeka kesika wana bien aimé soki tozali ko sakanela na musala na nzambe. Oyo toza na taya grâce bien sûr. Tozali na taya grâce bien aimé. Mezali ebele bazokoma maboma. Mikolele kaki na mona ki soi disant pasteur. Alinga sali sa campagne d'évangélisation. Na libanda bien aimé. Batu bavandi. Abandiko longola sapato. Abandiko kimambango. Abandiko sote. Bien aimé bana na nzambe. To weli la bokozi ya likolo. Amen. Ozo kokene na ndaku ya nganga nganga kopeso eloko te anksyon e wuta kepa ya nzambe bien aimé. Soko ozali kofukama, ozali kosenga nzambe, ke nzambe na lingina sala boye, nzambe na lingina zongisa boye, nzambe na lingina balula boye, Dieu capable de le faire. Amen. Dieu capable bien aimé, il est capable de faire tout. Fukama senga Saint-Esprit. Le sang de l'agneau, Seigneur, lave-moi, Jésus-Christ de Nazareth. Enlève-moi le mal, enlève-moi le péché. Yebisa nzambe wana longola mabe na ngai. Na lingi ko pusa na pembeni ya kopo na masangate. Ezali na bamame bele bien aimé. Na kati ya groupe aleluya. Azali musali na nzambe. Mena fete abina kemporte nzembe. Ozo yeba memi pa position na ye. Mundimi san position. Oya apokalipsa loba. Oza motote. Ozali. Piote. Nkolo. Ako sanza yo bien aimé. Zala realizateur bien aimé na makamwa nzambe. Mena sanduku ya mibeku bien aimé. Tika masumu na yo. Bible lobi na biso na Exode. Aleluya. Exode 23, keto zalika kana nzambe moko, oyo biso toko kiko ndimela. Aleluya ba mama. Amen. Bana leviti kito yeko mwona ke bazua kimi beko bame la masangate bien aimé. Bazua kimi beko bame la masangate, bazua kimi beko bame tungisate, bazua kimi beko yako sala importe kwa te. Men zamba yeko loba na bango. Omoni ke tango bozaliko kota na tabernacle, na tango bozaliko kote sika mi beko nangai ezali, boko kiko yoka memi pa solo ya masanga. Lelo ekomike Salomo alobaki, melako langwa te, bien aimé, pona nini tokendaka te ke sika balobi ke to melate. Mubali ya ndumba akenda kakanga na sheme, aleluya, ya Salomon. Lelo tozo mwona basali na nzambe swa dizan. Biene mengana benga abango basali na nzambe te. Pwete mutu oyo, azaliko bala basi misatu mbala moko, azaproch tutuwe. Aleluya ba mama. Amen. Mutu azaliko bala bien aimé na yebite. Nano na mona chapitre oye lobateke. Mubale akoki ko bala basi misatu na mariage. Bana na nzambe toza wapi. Tobuki mibeko ya Moïse. Toka ni sabana Israel. Na desere bien aimé. Ba mirmira ki pona nzala. Ba mirmira ki pona pasi ya bango moko. Esika bango balinga ki basala 3 jours. Esengila ki basala 40 jours. Pona nini désobéissance bien aimé. Pona nini toza toujours na désobéissance. Mukolo nini tokoto sa nzambe. Mukolo nini toko zala levitik. Mukolo nini toko zala bana levitik bien aimé. Mibeko kaka biso totele mila, nalia kangulu te, pwete Bible loba, nalia ngulu te, bongo masumo salaka. Ozo toso kolia ngulu te, mesanduku ya mibeko, otia kangona mutu te.
Mibeko ya Moïse bien aimé, otia kango na mutute, yango Israël soufraki. Israël soufraki pour abakoko na biso bien aimé, bazanga ki désobéissance. Balia ki mana na mawaya nzambe. Nzambe tanga kitisila ki bango ni pa ya molimo. Bayeba ki memi pa. Eloko nino nzambaza liko kitisila biso. Mon peuple péri par les fautes de connaissance. Ose 4 verset 6. Libota na nzambe zaliko kufa pona ko zanga boyebi bien aimé. Na tango to benga mi ba chrétien. E sengeli vrema to zala ba chrétien na solo. To zala be pokritite na musala ya nzambe. Ozali komela masanga na ndako na yo kopo ya masanga zanga kate bien aimé o silisi prière o kamati kopo ya masanga omeli o anva o prier o kamati sab kopo ya masanga omeli bien aimé masanga na libondeli batambola kanzela mokote mulili na lumière batambola kanzela mokote bien aimé esika lumière ezalaka soki akuti mulili abengana ka mulili pona ye arenie bien aimé pona nino zaliko bima na lumière pona kende komikoti sana mulili alléluia ba mama. Amen. Balobi ke bo vanda na ndako ya tata bien aimé Yesu azaliko lo bato vanda na ndako ya tata. Jean 14 ezali koloba na biso ke haleluya ngai na ke yepa ya papa na ndako ya papa bisike ezali meke me biso moko tozali kozanga bisika ya kolala na ndako ya tata na biso biso moko tozali kozanga sika ya kolala na ndako ya tata na biso bien aimé pour na désobéissance Yesu akendaki kobongisila biso esika est-ce que lobi tokokoma mukolango tokokota bien aimé Nesika Yesu abongisi. Toza na point d'interrogation bien aimé. Toza na point d'interrogation. Point d'interrogation. Ezali ko senga réponse. Virgule. Ezali ko lakisa biso ke to continue phrase. Bien aimé. Toza na point d'interrogation. Toza na virgule. Pona nini virgule. Ezali ko talisa biso ke tozo continue ko kende. Nanu to komite. Point d'interrogation. Ezali ko yebisa biso ke bosala kinini, bokokisa kinini, ezo senga fo réponse. Alléluia ba mama. Amen. Bien aimé lelo basali na nzambe bandimi, bakoma komela whisky na kopo na linzanza ya Coca-Cola. Ozo mela tsamba na linzanza ya gazoza. Me whisky eza masanga makasi. Musali na nzambe ya whisky. Na yebite soki tokope sokombo whisketer. Soki whiskasi na yebite. Papatika samblako. Yote angozo kosa biso kozo mela, Coca-Cola. Bongo siko nzambo asala likolo na se. Amona kayote. Papa, tambula na sanduku ya mibeko te. Na tango tozali ko modire makambo bakoko na biso basalaka ezala malédiction pona biso te. Yo siko zali ko continuer na mouvement ya désert. Yango zali ko mona basali na nzambe belé bazana désert bien aimé. Bana na nzambe belé bazali na désert bakoko bimate. Na tango wana nzamba kitisa kama papo na bana Israel. Oye benga maka na kombo ya mana. Grâce wana lelue sila bien aimé. Grâce wana ezali susute. Soki yo lingi batombo la kayo mikolonio so mikitisa na kombo na Yesu. Ozali dini te ya kopusa na pembeni ya sanduku ya mibeko. Oyo bana levitiki ba memaki. Balobike sanduku wa mibeko ezeka balevitike. Batu bazalaki komema yango bien aimé. Ezalaki pona importe kite. Ezalaki pona pona ba profeti ya tango yote bien aimé. Nazo yoka mawa bien aimé. Batu yo basala soa diza eglise. Bo benga kango eglise ite. Bo yebi sakabangwa samble ya masanga. Bo benga, natango bozo benga ngwe eglise. Bozo bebi sakombo ya eglise. Bolo bake ba fongole sika na bango pona ensemble ya masanga. Basa ensemble pona kolangwa.
Basse ensemble, pour te liwa tange ko kamata bango, moutou na mouta ke na position na ye, bien aimé, moutou na mouta ko koufa na lo lenge na ye, selo misala na ye, oyo ya salaki. Boube ngango eglise te, après ba mama na ye msabino, soki bomoni mouta zali ko tiola nzambe, Bible zali ko lo baba moka kana paroli de Dieu te. Moni mona nzambe ba sakani la kango te. Bien aimé, soko moni mouta zali ko pasou la Bible, ah, Jésus. Soko moni mutazali ko paso la Bible. Ko partage loko wana te tambola na mukili mobimba. Na tango zali ko partage yango. Ozali ko partage gloire na diable. Men zambe na biso tanke azali puissant. Bien aimé. Na tango na moni loko ande ngwana na kwe nyorango mbala moko na efasango. Pwete na tango na tindili yango batu. Ezo na kisangaike na zo kwa adore diable. Totika kwa adore satana. Totika kwa adore mabe. Mabe toko yu kwa adore angote. Lelo yonanga ito zonga nano na mibeko. Bien aimé. Totanga ka. Deuteronomy 28. Oya kozala na tan. Atanga Deuteronomy 28. Deuteronomy 28. Ezali koloba na biso nini. A partir verset 1. Ti 14 bien aimé. Balobeli bénédiction de l'Éternel. Mais à partir du verset 15, tina 68, balobeli malédiction. Yabato bazali ko maudire liloba ensemble. Bandeko bazali ko passe la Bible ensemble. Bien aimé, nani amona déjà ta feuille moko ya Bible na libanda na katikati ba journal. Nani amona deje sika babu waka ka Bible bien aimé. Nani ayebi fulu wana kendo la kisangana kendo lokota Bible. Alleluia ba mama. Amen. To banga nzambe. Bakoko na biso tanke baboya ki mibeko ya Moïse. Yangwe zalila ki bango pasi tango babima ki na Egypte. Bazali ko kanisa ko lia. Bazali ko kanisa ko mela bien aimé. Nazo mwone sika ba Israelite ba vanda kate na mesa ba tandami ba zolia. Ba Israelite na mwona bango kaka na mapeka. Na bifunda na mapeka. Na ba briki na mapeka. Ba zaliko benda ba singa. Ba singe zaliko benda bango. Ba zaliko tonga. Ba zaliko tele misamire biene me. Nani ya mwona supu ba Israelite ba zalaki kolia na Egypt. Mena tango babimi na Egypt bango batubabiki ba zaliko adore diable. Otango tozalaki na biso na Egypte, otango tobandaki kolia, tobandaki na biso komela, nani amona biloko bamela na kolia. Alleluia ba mama. Amen. Mama yo oyo te ya kaliloba na nzambe na whisky na frigo. Na yeko yebisa yo bongo la motema. Sutu biso ba mama, bien aimé. Mukolo mususu tokolobela ke mama azana ba rolu nyonso na kati ya ndako. Mama zana ba rolu nyonso na ndako. Na yebi ke papa zali mutu ya ndako. Me mama yonde muto yebi nyonso ele kakana kati ya libota. Na tango yo zali komela masanga. Na tango yo bosani mibeko na nzambe. Sima nango nga siko na mituna ke batoba melaka masanga. Sima nango soki asini siko mela masanga. Na era ya alingia bima ako sambe la pe. Na era alingia lala ako sambe la pe. To vina bango elekana no ndengene pona comprendre kangote. Amene ba mama. Ba roi Salomon na eglise baza ebele ba mama. Ba Salomon ya basi na ya ba mibali baza ebele na eglise. Mukile bo yangai kasikopa masange bo yangai te. Ah. Bongo nini yo zo bongisa pona mukolo na yo ya suka. Malamu kutu mukilebo ya nga ipo na Yesu. Na yeba ke mukula suka na kwerite na royomi disye. Mekopa masangate ba mama. Oyebi whisky ata okotisi ya ngona linzanza ya Coca-Cola. Ata otse biere na linzanza ya Coca-Cola. Misala nango eko bimisa yon puasa. Aleluya ba mama.
bana Israël esengela ki batambola na molimo mosantu. Bana ya ro esengela ki batambola na nguya na nzambe. Mitindu oyo bango bazua ki ezala ki pone koti sa bango na rua yo midisye. Aleluya ba mama. Amen. Zamba Amen. Israël azali nzambe. Na komo koma na ngai na suka bien aimé. Toza la batoto kobota mayasika na nzela molimo mosantu. Balobi ke bana Israelo babandaki kwa kompanye. Batika la komona ta arke ya mibe kote. Batika la komona ta sanduku ya mibe kote bien aimé. Esika bango bazalaki koleka. Babandaki komona sanduku ya mibe kote. Bazalaka dini ya kopusa na pembeni ya sanduku ya mibe kote bien aimé. Tozo mwona Moise tangu akendaki kozwa sanduku ya mibeku. Badiko mandima tangu azongaki. Nini nzamba sala kivere Moise. Bao batika laki kosale keko bieneme. Kaka ro wana babengi levitike. Eza kaka ro. Oya sali sake keko ya ngombe. Oyo bana Israele badoraki. Halo, amene ba mama. Me yo oyo lobaka ke aroku tasali saki ekeko. Eske ba mama bana Israele tango bakufaki. Bomona ki aro akufaki. Aro mutapesa ki mayele, me aro akufaki te biene me. Aro akufaki te, pweta zala ki nanu na misyon, oye sengela ki akomprire. Amene ba mama. Amen. Amen. Esengeli to vanda nesika ya losambo. Makolo na biso etambola na limiere ya sekirite. Makolo na biso elata sentire ya sekirite bieneme. Lobi to, lobi to partaja ki na mama Silivi. Na Efesye 6. Na verse 14 Bible lobi. Lata sentire ya sekirite. Moïse atita ki bana ya ro bieneme. Balata sentire ya sekirite. Pona bako kakolonga bitumba ya satana. Nakati ya kopo ya masanga bieneme. Eske bana na nzambe. Bako kaki kotambola na sanduku ya mibeko. Masange pegisa mi bieneme. Yo mama na tato zaliko mela masanga nakati andako. Bongo bana na yosu kiba ye na milangwa. Bana siko ndako mobibaba komo langwa. Siko libote kozala wapi ba mama. Libote kozala wapi tango mama na tata bulangu wakanandaku. Libota e kozala wapi. Tomi lengela baba, tomi lengela ba mama, tomi lengela. Tomi lengela, e mukolo yeswa kozonga, ako kutakondima yeswe. Tomi lengela baba, tomi lengela. Tomi lengela, ah, tomi lengela ba mama, tomi lengela baba, tomi lengela ba mama. Mukolo Yesu akozonga yako kuta biso tobongama. Mukolo Yesu akoya akuta biso si tobongama. Bika ya kubama. Bika ya kubama, bika ya kubama. Ya mona Jerusalem bibonso yowani. Yowani wa mona mbanza ya pa. Wa mona Jerusalem bila isi jes. Aleluya ba mama. Nzambo azana bomoi apambola biso. Mama Iza na pesi yo parole pona otonda nzambe pe kotika liloba na nzambe na maboko ya nkolo Yesu. Merci mama kisi nzambo apambola yo. Aleluya. Esika pesi yo makasi pona kosunga bana na nzambe. Tobondeli na kombo na Yesu Masiya nzambe na pambola. Gloire à Dieu. Aleluya. Na pambulo ni susu nkolo na kupesa biso susu makasi tolamuka kinkolo. To
tobele la kiyo to senga ke pana on zambi. Yolo bibolo bangala ukokisa yawe. Tobito to senga ke ukokisa malakati na bomo inabiso pena mabota na biso. Na tango on zambi ulamosu biso lisusu on zambi na niloba na yonkolo. Yolo biboyo ka ngayi ngana kusunga bino. So biboyo ki ngayi te ngana kusunga bino te aleluya. Oza on zambi kolo lo baga travera ya basali na yon yesu. Olo veni biso na mwumbu na oma makese kolo. Pambola inzambi zongi sebe nkolo. Esika wa yasini kubimisa yao. Biso toyo kintambe to tiana misala nzambi. To tiana misala. To salilo bana nzambi. Na tangu wana nkolo. Pango batambola kina buku. Batambola kina sanduku ya mibeko. Yesu biso lelo to tambola na buku. Na Bible nkolo bango bongisa ki. Na sanduku batia yango na Bible. Biso yango ni to tambola na nzambi na bomo nkolo. Tuza bandi minayo yawe, tuza bana na upona biso nkolo. Kasi toko kendeke na ba eglize, ba misusu Biblia kutu za rate. Ba misusu kutu azo kendeneka keklize, loko mwote na kata sake na yenzambe. Tele misa biso, nengo tamu sa kibana na yonkolo. Tambo sa biso Yesu, kwete tuza la tamu nusu liboso na yonkolo. Na mateo tusiko yoka nkolo, toyo kaka pambate, tuza la kabata koyoka tenzambe, tuza la bata koyoka peko bomba peko tiana misala yawe. Umama na yon nzambe, umama na yon neto la mana onkolo, pambola mama nusa kota ki pe bakota ki te oye bipo na nini nzambe bakoti te yawe. Na tiki jounale lona maboko na yon nzambe la mwemwe, bate la biso onkolo, sana la biso yawe, bate la baye bake na barandefu bake misala nzambe, bate la nesto ule to kumela yesu mazia pwete mokilo e bebi sa mikolo, mon pepe diable la lobi, mon pepe bebi sa mama e bebi sa mama ote bebi sa mama bele bebi sa manzambe, kasi nyoso mine oye zalimi. Oyo moko sala ko kelaki na mayele na yo moko nzambe biso toza bana na yo toko tambola na mabele ko pambola ma toko simba moto ko pambola ma toko mela mai ko pambola ma toko respire mon pepe e ko pambola ma pote nyoso sala mi na maboko na mayele na yo moko nzambe pomoi umama na yo neto la mana yo nkolo bana bake klasi nkolo batela bake treshi batela baoya mike nkolo baso kubatela bango na gardeni nzambe zala na bango nkolo bana baza maele te nkolo o baso kamba bango nzambe bazala bana na nzambe nyosu bako pesa bango zala biloko ya kupambo la mayesu kuna nzambe oza mokonzi kumama neto la mana yuko mwela biso tokabaya mwaka kepana yon nzambe pwetu toza isika msute toko kendeki umama neto la mana lukumu izo ngepana yon na kombo na kolo Yesu Kristo lubi mea sese yen Jesu Kristo. Amen, amen. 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 Amen.